Bandeko ba bolingo, napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Masiya. Esengo mingi kozala bino susu elongo lelo, po ete Nzambe abateli biso. Baoyo balandaka ngai mingimingi bayebi ete lobi nalekaki te, mpo tokutanaki na accident na mutuka. Lobi ntango nazozonga na ndako na bana, tosalaki accident na nzela, mais Nzambe abatelaki biso nyonso. Oyebi, mposa oteya kosila, Nzambe atiaki na motema na ngai ke topesa ye kaka merci. Merci na baoyo na oyo tolukaka, ata tozozwa yango te na bomoto na biso, mais toyebaki azosala makambo mosusu eleki oyo tozosenga ye. E yango wana vraiment nasepeli mingi, parce que likambo oyo ekomeli nga lobi, Nzambe alobelaki nga yango quelques minutes ou quelques heures avant esalema. Nasambelaki na ntina na yango. Alors ntango tozomi kolongwa kozonga na ndako, toye kokutana na accident wana. Na nzela wana mituka ezalaka mpenza na bavitesse makasi na autoroute. Nga moko mpe nakumbaka na vitesse makasi, parce que donc bino nyonso bozokende na vitesse wana. Mais Nzambe asalaki biso ngolu, toyebaki na kozala na vitesse ya bongo te, parce que tosalaka na vitesse wana ya makasi, vraiment nge ezala nango kaka kufa, parce que na bana na mituka ndenge elekaka na baautoroute wana nyonso. Bandeko na ngai, Nzambe kanda abatelaka biso. Yango wana mpenza ntango nalobaka mingimingi, kolamuka kolala, kolamuka kolala eza bomesano te, mais ezali ngolu na Nzambe. Alors napesi vraiment merci mingi na Nzambe na bikamwa, Nzambe na ngai, mobateli na ngai. Ye nde abateli biso, ata motuka ekei, mais napesi Nzambe merci, parce que bato nyonso bazalaki na kati na accident wana, motu moko te azwaki likama. Napesi vraiment matondo mingi na Nzambe mobateli na biso. Ye nde apesi ngai encore mpe na bomoi lelo, nayeba kozala bino susu na nzela na baligne na biso oyo ya internet. Vraiment pokwa elamu. Na banza ete tokomona lisusu lobi na ngolu ya Nzambe, mpo nayebi ete ke moyini akolonga biso te. Biso toza bana na Nzambe. Ntango Nzambe alobi ke ezali oui mpo na yo, ezali oui. Ntango mpo alobi ke ezali non, ezali non. Donc mosusu te, kaka ye moko. Alors nakumisi ye mpe bandeko, bolemba na kokumisa ye te, mpo azali mobateli malamu, azali mpenza motu oyo tosengeli tozala na ye tout le temps, Nzambe oyo abatelaka biso, Nzambe oyo atikaka biso te. Alors bien aimé, Nzambe ayeba na kopambola moko na moko. Tokutani boye lobi na pokwa.